Landia à Congo Live Télévision et c'est par ici où se décrivent les informations réelles à l'Est de la République Démocratique du Congo. Bayengo sous Bazoulanda Bissou, Nabissika Bosali, Boye et la Nouvelle émission. Oyo ya y a les deux. avril 2024 sanza ya sika tobandi balandi na e oyu, kela, biso bisika nyonso bozalaka epesaka biso bie na motema koyebaki boza ebele kolanda masolo oyo masu mazolekela na kati ya mboka na biso plis precisem aleste di pays oyo banguna lelo balingi bákaba yango bako resir te parski ya tutie populatio congolaise baye oyo baza na diaspora baye oyo baza na kati ya mboka baza na motivatio monene pourke mboka ekende te nsinis com nselom nfeke en tobunda mpo na mboka na biso masolo bandeko na biso balandi ya congole tlevizio masolo ya biso ya lelo tokobenda yango likoló ya bapwin ebele ya bitumba ya yambo tokolobela lelo victware oyo bandeko na biso baza lendo na e, frdc mampingama ekolo maye oyo mandima kowa mpo na ekólo biso lelo toza lisusu awa kobendela bino masolo aski concerne mboka mibale oyo bandeko na biso dans le territwire de masisi bazwaki makoki ya kozwa tii mokolo ya lelo yango eke banguna ya m23 balingaki bákabama esimbaki te gloire d0er ya yambo tokolobela lelo victoire oyo bandeko na biso bazosala na kati ya teritoire ya masisi mpo na biso a mibale ekozala Ba, eloko oyo en géneralité ya makambo oyo ezosalema na kati ya province ya nord kivou bino moko boyebi province oyo depuis kala bato balukaka yango depuis kala richesse nango ekoma mobulu nango yango lelo to kobetela bino masolo likolo ya batuerie oyo bazobuma bato dijour holandema baye oyo baza na kati ya mboka me bazocolabore na banguna Ni niezo motivé bango ni nie kozala suka na bango. Troisième point les dames et messieurs, on aura aujourd'hui ici le réel plaisir de savoir pourquoi Monisco et Tikakibaz na bango na dans le territoire de Nrutu. Batikakibaz moko tokol betela masuloana donc bozala bin opposé et que bozala belé bozala scotier bozala na bin opposé na tokobeta masolo, les colom makamboyu mazu salema. Donc, c'est-à-dire, toyeba pourquoi Batikakibaz wana na biloko nyonso ezalaki na kati ya bazwa na bameiso préfabriqé bandako banini e batikaki nango bakendaki na poet na biso des dernier pwint oyo tokosukela eza moko oyo boyokaki keno banome lelo das lhistware ya mboka banome ministre premier ministre akómi mwasi donc wana ekozala pwe na biso ya suka me tobandela bitumba lesdame ems ya kotanga nini tokomaki lelo pouke tokabela bino masolo ya baye oyo bandima kodaye mpo na ekolo ya baye oyo bandima kowa kokufa mpo na ekolo soki esengeli toyeba eloko moko lelo nini tokoyeba komba wa zalendo frd c lecoline de bwambaliro et vuneno nsi qin partie de kimoka au niveau de mianzi autour de la cité de sake en territoire de masisi asouscontrole de l armée congolaise frdc mampinga ma ekolo je vous explike na kati ya site ya sake ezalaka na 3 bl ezalaa wana ezalaka wana ase ya yambo eza oyo akobima sake mas cnte as ya mibale eza kokende obimi sacke nde oyoko, ba, oyoka bazoloba shasha minova wana eza nzela oy ozokende na sid kivo so otiki ax wana okozwa sikoyo ya sacke mpookende kicanga toujor das le territoire de masisi siko kolobela yo no kimoka babitumba oyo ezalakisignyale uh, na kati ya kimoka wana eza koloba eke na bangomba ebele penepene ya pene, site ya sak barebele dim23 bazalaki basi bazwi bangomba wana yango bobandaki koyoka bato bazoloba bakotala sake te me bakokota na kati ya sak te ya kotala eza koloba eke batalaki bazalaki pene okotaloza mosika te otal fo zala pene ya makambo oyo mazosalema yango bazalaki basi bazwi bacoline stratégique tout autour de la cité de sak mekelela bone nouvelle ojourdhui ya komemela oyo yakoyeba eke bandeko na biso oyo bandimi kowa mpo na ekolo lekongoleis oyo bazobetana na titre yakoloba eke lelo bazo le bazalendo bazobetana na d titre de titre akoloba ndenge nini bazobetana lokola chaque congoleis a le droit ya kodefendre patrie na ye wanatityalioso tit yamib eza koloba eke bazobetana parse so babimisi bango na kati ya teritwre wana, wana baza na esika bakokende te ias pa arti okongo cntral bakokende luozi te bakokende soki uh, kasa bakokende tikapa te bakokende kabeyakamwanga te wana eza sole na bango wana eza mabele na bango alor is déteri insi lseat pour voir comment est-ce que bah on défend des territoires wana bah on défendra ma belle wana jamais bah tu vas nous joquer babes pour que bah déplacer territoralement et que ça déplacer jamais ainsi les dignes fils du pays bah autochtones wana bah nambo kayawana basinis bas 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 plutôt pardon bas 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 mutumoko ainsi bah décidé que ça la bitumba contre l'ennemi bakoline moko moko strategique tout autour de sa ke optimization lelo toza nango yakoloba eke balespace nyonso wana ekozala libere parcke ndenge tozomona bandeko na biso déterminatio na bango baza nango ah, ah, ezab te ya toutin détermination le gouvernemet kongolais fai sekl mpe chaki azomene so, bakritike na ye ndenge esengeli mai eceke kozwi motu moko ya courage ya koloba eke lelo tomoni toaproche tel oyo aza konserne na makambo songolo topese peure ide baza wana nabisaka bino bazalka na bacombo bacombo wana eza ya tae te mpo na kobengama bobengaka bango bopesaka bino basugestio bitumba oyo zosalema oo a biso nyonso makambo oyo nyonso tozosala kotoyo eza koloba eke eza ya moko te eza ya bamilitaire eza ya bacivil eza ya bapoliticie batu nyonso Congo. Oh, esengeli to fanda place Moko to la Bomoko pour mona détermination oh, e comme me abiso o, ti wapi yango wana masola o tongo ya lelo ya ko eke nous sommes tellement joyeux motema na e eh, e eh, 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 umbi makambo oyo oh, zo pesa biso bien parce que certaines collines na katia territoire d'Amassi ba résistant à alendo appuyé par l'altellerie oyo oh, ya frdc bazosala oyo oh, esengeli kosala wana eza dans le territoire de masisi so tokei dans le territoire de routhouru qee ifau noter de lautre coté na bangambo ya kuna ifo toyeba nini dans le territoire de rouchouru ya lezacalmi oyo oh, ezocontinue jusqu'à présent ya koyeba eke eza parti moko munene oyo oh, barebele bazwa makoki ya kozwa tii ojourdhui meseki va nousinterese na ba akalmi nyonso wana nini ekoenterese biso na makambo oyo akoyeba eke na kati ya teritware ya loturu bazobunda te bazobetana te eaen lefdc bazali meeza g oyo bakonzi ya guerre bayebi ndenge bazosala biso tozana biso ka bacivil tozo observe me baye oyo baza na maneuvre bayebi oyo eloko bazosala yango wana yango esengeli biso nde tobendelaka bango mayele

cenotre responsabilité ni ngai nio eza responsabilité na biso tozwa mboka oyo na maboko na biso totombolango mpoke ebendele ekwea te eza responsabilité ya chaque kongole nini ekointerese biso oh, toza omoi ba, na 2 3 p d territre de roucuru oyo lelo tolingi tolobela ya yambo oyo bato bazoloba eyokami emonani na basource na biso baye oyo baza na kati ya teritwire ya rocuru ya yambo renforceme ya m23 mm. tobalukieli guvernema tobaluki na niveu ya guvernema guvernema bosungaka biso toyebi ke boza na volonte oyo ya kosala eke makambo wana ekende liboso toyebi félix antoine toyebi ke motema na yo eza na este ya mboka olingi osilisa bitumba me tolingi tomona 12 wana ematisana mwa likoló mpouke tomona boni biloko ekosila toutefois ke leja bazosala alerte fokelean bazosala bapanikue yakoyeba eke banguna bazomirenforce banguna bazokota tocrese uh, to, to, tokee mwa mosika basure mosusu yebisi bisokeno o corney enanga asalaki buzoba na teritwire wana o tozotala azosala bamiting naye azo prepare mosusu na kitianga wana ya koyeba eke azobatela bato oyo baza pene naye pourke ayebi aza na population oyo bakobeta ye te yango biso pe esengeli to develope ba strategie komona ye boni tokosilisa baavantir na bango wana ya yambo oyo tolobi eke bazomirenforce tolala te toza na bitumba onpeupas secomporte ya bakrétien liboso ya bapai te sino bakomonela biso tokolobela yango boye te tofanda kai totikala badiskuur totalaka bango bábuma ba bamama na biso baviole bamama na biso les gens soufre dans le campde déplace parce bango bandimi e lorse nou n sev c ya batu wana tosa lokola toza bakhretien liboso ya bapai ekosimba te don ya liboso wana esengeli bozola yango meisir komona boni bokwarete entre na bango oyo bazosignale dun manière asve ab oyo ekointerese biso na kati yaterritwire wana eza koloba oyo nanga azokosa akosi bato akoti zamba oyo bomonaki bavideo ozotambola kino akoti zamba aaza na sutie ya bato oyo aza na lisungi ya bato oyo baza na kati ya mboka na lukuta atoyebani bie ndango aza mwana mboka akoli na kongo awa ayebi bie ke azokosa liboso na bango nsima na bango bato oyo bazosunga eh, bazo bango baza te baza te inopalapui ya populatio oyo balingi bakosa biso bamonisa biso keno lelo baza na lisungi ya bato wana baza nango te eza lokuta toyebi toyebani leja so control de le fer mais cest pas la realité eza realité ya bitumba oyo bino bozosala kuna meis la réalité de choses na mitema bamama wana bozokosa bozokosa bozo, bozo. eza realité te trisime point oyo oh, einterese biso lelo eza nini ya koyeba eke bato ebele balingi bayeba pourk ese monisko etikaki babase na bango wana eza motuna ya bakongole ebele baelokoo ba, ba eza i oyo oh, batikaki kuna porkui batikaki yango ya koyeba lelo batikaki baeloko na bango ya malonga pourkwi batikaki yango monguna ye kokaba mboka wana monguna yei kozwa espace wana pourkui bango batikaki wana Et ça, qui concerne peut-être tous les Congolais, non, l'Oubanakomba va parole à Congolais Mais n'azouloba. Oh, quand même des gens quand même des zones inquiets. Pourquoi est-ce que la MONUSCO si la base qui la na Tout le J'ai prévu, j'ai que j'ai prévu quelque chose pour ça. Na après mes investigations. j'ai écrit quelque chose ici. qu'est-ce que j'ai noté? Euh, la Monusco abandonne son arsenal. Ouais, c'est ça. Voilà, La, la Monusco abandonne son arsenal, euh, un, son arsenal important dans une entité sous contrôle de la coalition M23-RDF. dans cet euh, vidéo donc ndenge bokotala yango tokomonisa bino lotere étonné de voir le véhicile de monusco euh, préfabriqué et autres bien dans un communiqué rendi public euh, la semaine dernière la monusco avait annoncé son depart de sept zone affirmant que tous le matériel avaient été récupéré donc monusco etiki base bamemaki ata eloko moko te bakei lokola bato akei ba ndenge bato bakendaka bazwi ata eloko moko te batiki nyonso ion ion ou les nyonso batikaki nyonso bakendaki na eloko te batikaki nyonsojedi Ny bien nyonso alors antité wana eza suoccupatio ya barebele du m23 mpo na nini nde motuna biso ye wana mpo na nini batikaki eh, m23 etikaki Et koana ponanini ponanini m23 etika et qui va bien à bango ba mituka ba maison etiki et ponanini dans cette guerre va fluer ça Je je serai pas acquis ici la monisco mais la question reste ponanini Batikaki. on est en train de creuser toutoyer ba ponanini oh, les dames et messieurs toujours pour potoyer la vérité à Makambo et puis toko bakaka. Investigation toujours menée toko bakaka et dès qu'on aura la réponse nous allons en venir sur vous. Mais sachez une chose que non la monisco a abandonné toute une base à qui n'a qui n'est de l'autre côté et puis entité où monisco est bimaki. On n'a jamais vu place à part que peut-être n'a grande été. Mais galan na monate si ana tiango la commenter place monisco est bimi. Et qui base na bango, sa ko, ta, e Et puis, au-delà de ça, il y a une entité oh, yo, M23 et Zali. Affichez dans les commentaire. Toi Yeba. Esa Nini. Tout peut-être to Yeba. Et que Sunga Biso n'a pas l'investigation abiso. Affichez dans les commentaires. Au-delà de ça, il faut parler de César du F, A2F, euh, qui ont tué 16 civils, dans la chefferie de Wales. Anituri. Une série d'attaques meurtrières a secoué la chefferie de Wallace vontuku dans la province de Litouri, selon la société civile locale. Les ADF sont responsables de ces actes barbares. La première attaque a eu lieu dans le groupement Bundingili à Zunguluka. Aux environs de 19h local le vendredi 29 mars 2024, quatre civils ont été tragiquement tués parmi eux une femme et trois enfants tandis que 12 maisons ont été incendiées, plus de 15 civils sont portés disparus, plongeant ainsi la communauté dans l'angoisse et le désarroi. désarroi pardon, explique Emmanuel membre de la société civile Vontoukou donc euh, Adief Bazou continuait wana pe eza bulou moko esengeli tosilisango baadf kuna bazosala mosala wana nyonso ba effe ya kagame saso es de aasv de aame esve da de agame toyebi agame toyebi kobima na ituri ti kuna na masisi eza yo nde ozosala baeloko wana toyebi toyebi yango bien eza yo nde ozosala makambo wana toyebi toyebi ozochange bacasket kotoyo sali soki nini kotosoki nini koto soki nini me eza yo moko selotere mende azochange bamaneuvre fatibeto mosala oza na ngo fati beto oza na mosala félix antoine tisekedi tilombo oza na mosala Osana boulot, yaya. Osana boulot, mon cher. Il est temps de travailler, dire qu'à jamais. La sécurité à l'Est est, est et zonga. La paix totale est C'est soit la paix, soit jamais. Les Congolais n'estiment pas le retour de la paix avec une autre personne. estime yo. Madame Judith, vous avez. Le travail, Ozana Moussala. Aujourd'hui, vous êtes nommé Premier ministre. Félicitations. Je place d'abord, avant de dire quoi que ce soit, mes sincères félicitations. Je vous souhaite un beau boulot. Dans l'histoire de la RDC, c'est pour la première fois qu'une femme occupe ce poste. Premier ministre de la RDC, Lelo, Azamouassi. Nous sommes vraiment honorés de votre nomination. Nous estimons que vous allez faire grand. nous estimo keojourdhui okosala mosala moko kitoko nos estimo tozo estime biso bakongole ke responsabilite oyo bapesi yo okw asime yango ndenge esengeli ce bon mbongo ekoya ce bon eloko ekoya boye ce bon meis soye focalise sur le travail ebele baleka na poste wana kasiavobu aleka na poste wana Ça alekina postewana Allez, qui n'a poste Matatamponio, Qu'est-ce que vous avez rêvé pour ce pays? Vous avez toujours rêvé de changer un Congo, un Congo nouveau. Il est maintenant temps que vous puissiez travailler. Nous sommes là pour interpeller votre conscience. Pour vous dire qu'il est maintenant temps que vous puissiez faire ce que vous devez faire. C'est maintenant ou jamais. Si vous ne le faites pas, donc vous ne le ferez jamais. Mais nous estimons que vous allez faire quelque chose. Oh là, on, on, on va, on, on va parler de ces messages. Voilà, on va parler de ces messages de Madame Judith Touloukou, la premier ministre Etuluka, Madame Judith Toulouka, Premier ministre, qui a dit ceci juste après sa nomination. Mes pensées vont à l'est ces... euh, mes pensées vont à l'est et, les... et dans tous les coins du pays qui aujourd'hui sont confrontés au conflit face à des ennemis qui sont parfois cachés, qui ne se révèlent pas, mais que l'on trouvera, qu'on va à pourchasser d'une manière ou d'une autre. Pensez à Ebenda, e, Efanda, e, Nabaye Oyo, Bazo Nyokwa, Nabanguna Oyo, Bazo Mi Bomba, Balingi Bamoni ma, Mais il y a à promettre, il y e, déjà dans cette déclaration qu'on va les découvrir et on va les pourchasser. Bravo madame, si vous allez faire ça, vraiment, bravo, bravo, bravo. Nous vous disons bon travail, euh, bon boulot. C'est un grand défi, défi. Le défi est énorme, mais nous sachons, nous espérons grand que... Oko Sala, Oyo et e O Sala. Prouvez combien de fois que les femmes ont toujours raison et n'ont jamais tort. Nous vous respectons comme une maman parce que vous êtes désormais une maman de toute une nation parce qu'après le président, notamment c'est vous. Donc montrez-nous à quoi les femmes sont capables. Monissa Biso, Oyo et Yango Oyo Sengeli, tout le monde. dames et messieurs,

yaka koasiste bandeko na biso oyo bazosoufrir dans le camps de déplacé ou moins d0 personnes meure par jour dans l'ensemble ya bakaa badeplace autour de la ville de goma voyez-vous eza énorme lesdames et messieurs eza suka ya masolo na biso ya lelo nalobi matondo mingi dune manière particulière na remercher bino makasi bayei Oyo Bolanda Kibiso depuis le départ jusqu'à la fin. J'étais Youssoufou Kibingila David à cette belle présentation. Dans un journaliste d'investigation, certainement basé à l'Est de la République démocratique du Congo. Tu as dit qu'il y a un peu de temps pour que tu aies un peu de temps pour que tu aies un peu de temps pour que tu aies un peu de temps pour Natsikali Joignable, au plus 243-993-46-71-93. Bandeko, Balandia, Congolève Télévision, encore une fois, je vous souhaite un bon début du mois d'avril. Bonne journée à vous et surtout à la prochaine. N'oublie pas de prendre bien soin de vous. Et surtout à la prochaine pour une nouvelle émission.